Bonjour, balobi ezanga fruit da ba charme, nayeli bino mopepe kitoko na bandako na bino. Balobi mopepe ya kitoko eye, balobi mopepe ya kitoko eye ya Christelle la Rose. Botuna nga mopepe ya nini? Balobi eza CN News TV. CN News TV, balobi esika tokozwa ba news na biso ya kitoko. Na CN News TV esika te tokoyeba ba information ya kitoko. Na CN News TV esika te tokomona ba acteur na biso ya théâtre, ba actrice na biso ya théâtre, balobi ba musicien na biso, balobi na CN News TV eponi ekolo te, tata te, mwana moke te. CN News TV, balobi site oyo ezangi ba bêtise. Babi CN News TV site ya bato baza na bagage. CN News TV, balobi eza ya Mamu Christelle la Rose. Balobi oyo akotala te akomi diembika, yo okomi diembika. Me nalobi ya na kontina nini yango bakomparaka mbongo na bolingo, ezalaka wapi? O Chamberton, Jansi Kindudi, Mibiololo Switzerland, Maître Gabon Makofi, Clotaire Mafuku, Patrick Ntiala. Aya oleli nzwala se motema ya mwana moto ekwei makale o lolenge alakela yo. Depuis namonaki ya e kamera ya cerveau na nga nyonso ekomaki afilme abe ya nzuzi. Zwanga ata porte cle, kendeke na nga partout e. Ata na poche ya chéri na sentir chaleur d'amour. Komisa na ngai ata mokaba e, atochange pantalon, nazalaka tout le temps wana. To ya na mulu ekomata ntina 100, augmente na pourcentage ya lolongo par nombre yo choisi. Esengo na ngai kozala de plus que ya moto oyo abiki na liwa ya avion, mama ye. Robert Lobota, Ester Mpemba, Brezo Banguli. Tala ndenge motema na ngai wa esimbelinga mondoki, ekoloba omukwela ngeye noki te koboma ngai. Mememe ezala te na susi ya vi ya mwana ekanga yo nde antibalo protege créature ya Nzambe otia danger, noki nakufa martire ya lolango ya ofele tuzie ya Kingozi Dudu Bazonga. Je suis nul en anglais, mais je peux te dire I love you. Nazali nanga mpamba na mathématique, mais je peux calculer combien je t'aime. Je suis zéro en géographie, mais je sais que tu vis dans mon cœur. Tu le goût, la lettre du verbe aimer. Souvenir na carrière na yo? En tout cas ebele. Tobanda wapi? Banda mpe na banda na âge ya 7 ans. La, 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 non, non, carrière solo. Sikoyo so carrière solo, ke nandimaka te nakoki kosuka deuxième na Idols na Nouvelle Star ya Hollande. E nandimaki te nakoki kozala na télé réalité yanga oyo mpe ke bazotala mindele, bazotala na Hollande, bazotala bato tu bazotala. En fait kaka mindele te, mais bato nyonso tu bazotala. Tes mauvais souvenirs ya musique, quelque chose mauvais qui est resté ya musique, eloko vraiment esala mpasi en fait mpenza, crise économique oyo eyaki wana. Yango vraiment efrappa fort, frappa makasi. Omoi mpe ke salaire mpenza ekiti vraiment. Donc c'est ça, au moins que ah, place na gagna lipa na nga, donc c'est ça. En dehors ya musique, oza makambo mosusu osalaka, comme on dirait caillou na poto? Te, ngai caillou na nga en dehors ya musique eza en dehors ya nyonso tutu kaka musique. Poso en dehors musique eza naza actrice comédienne. Wana eza en dehors ya musique. En dehors susu ya baki actrice wana, kasi na télé réalité na nga Nathalie Makoma Braloft opet. Oza na baacteur na yo? Naza na baacteur te. Télé réalité ngelakisa ke vie na nga. Kasi nazo jouer rôle net vie na nga kute. Mais il y a des gens qui doivent t'accompagner justement. Oui, na baacteur misusu, oui, basali biso ba casting. Okozwa mpe Maka Alunga? Te, nakozwa n'importe qui te, mais ngam naza tête. Okotindolo mpe sai. Mais à part wana, bien sûr, pourquoi pas. À part wana, naza maman à la maison avec mes enfants. Okendaka kayu te? Te, kayu na ngai eza musique na actrice. Siko kayu nini na part wana? Na J7. Hein? J7 mpe aza kayu. J7 mobali na nga. Aza mpe kayu na yo. Oui, mais c'est ça, c'est notre caillou. Hein? C'est quel caillou? Hein? Caillou, soki tantoloba caillou eza nini? Libanga, libanga, libanda nazwa na ndako, mpo ngai aza na place mpo natia bamabanga na ndako. Jusque ntango ozoba caillou, ozoba caillou. Mbele nakabeli yo foret equatoriale, soki bolingo ezalaki ata maye, mbele nasambeli ata fleuve ya Congo. E chérie, eske okokoka kotanga nombre ya litrage oyo eza na fleuve ya RDC? Impossible, insalamable o eza bolingo, eloko mosusu te, eza bolingo. Didukalala Buya Mayola, Mashiro Chamala, Odon Pambu London, Yelore Mpaka. Nasalula na ye bilele na babiju, chérie na ngai alula na ye bazikiziki na banyominyomi, batula mpaka ye zuzitwalase minambumena sana. Oh, Eveline Oxon Madera, Bosco Boble, Tati Tigana, Tigana Zureta, Hilaredo Père Triple, Beti Petwene, naponi yo ozala moniteur ya motuka bolingo, apwa mwa lolenge ya kokumbela bolingo, banda na devant, marche arrière te, na vitesse oyo ya suka ye mokolo examen, ebongo totala soki nakoéchouer. Bozwa na bino bamengo, botikela ngai yeye, soki bopimi nga mai ya komela, bopesa ata Kongo bololo, nakomela yango sans hésitation, mpo na bolingo ya Nzwala. J'aime mon amour pour l'amour, j'aime Nzwalas pour la vie. Mamadou Ariso Ebia Ebia Taki, moto abungisi mbongo e elekaka nango, oyo abungisi diamant elekaka nango, moto abungisi motuka elekaka nango, oyo akufeli moto ke souffrance, moto azangi bolingo souci, mpasi na motema. Jacques Ntsanga yeyeye, nga nakolela bolingo. Jérémi Vita, lokola bébé alelaka yinge-yinge, mama ata kopesi ye million d'euro pamba, souci libele to biberon. Ide kombe sudeta malidi fololo, Pati Makanda, Dani Mateuse, Chapi Ntsakala ya Beni Benito, Marisara Josue, Papa Lela, protocole chou Kakufatu, Simon Ani Demo. Nasalula na ye bazikiziki na banyominyoni, chérie na ngai alula na ye bareza na bapangu. Claudel Mavanga, batula mpaka ye. Ebasamba Christelle Otingia. Minamupena sana. TV, site monene, site gaillard, bana Paris, bana Londres, bana Afrique, bana partout, bolanda CL News TV, site ma copine Christelle, site monene quoi.